O kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Mokonzi Nzambe, totondi yo botondi, pamba te awa obikisi mokili na Mwana wa yo Yezu Kristu. Olingi te biso banso baye tosangani na ye na kati ya batisimo tokoba kosala te mosala mona mwa libiki mobota mbuma kino mokolo mwa lelo. Lelo olakisi biso te tokosala mosala mona ntango tokomemela bato banso maloba mauti epai na yo. Tobanga mpe te. Pesa biso makasi ma Elimo Santu mpo te tokokisa mosala mona. Mokili eyeba yo, eyamba yo, elinga yo mpe esalela yo. Mpo ya Kristu ona mei Mokonzi wa biso, o bileko binso seko. Amen. Amen. O kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Amen.